Bonsoir, na bandeko nyonso oyo bakolanda nga na kati na émission ya lelo. Napesi na pusi nga na bandaka toujours na nzambe merci mpona journal lelo osangisi nga elongo na bandeko na nga. Nzambe azwa lokumu esika azali émission ebanda je pense peut-être naza avance à 2 minutes mpo nayaki na plaisir ya koya komina no nouvelle ya bien mpo ya koyoka mpo ya kotala nouvelle ya kitoko. Je pense lelo bomona décoration échangée naza na ndako na nga te na Paris na France. Normalement émission efallait sama koto mosusu mais malheureusement mauvais temps esali ke émission ekozala lelo awa na kati ya ndako. Naye ko se présenter ngai comme toujours comme sœur Nathalie Shoker Joyce ndeko na bino mwana bino leki na bino tout ezanga. Naye kopesa mbote na ye moko patron ya couloir de star Aimé Bosi Tampene mbote sikoza nzamba batela apomba ona libota mobimba. Ye toya na sujet moko po eza question batunaki nga eya question mo batunaki sikoyo question wana eza nakomi yango nakoki koloba eza eske eza mabe ya kosolola na ba ex, eza mabe ya kosolola na ba ex wana mama eza nda point d'interrogation. Eza mabe ou toya malamu mpo na nga réponse na nga oyo nakoloba ke boyoka oyo naya kosusu na nga lelo soki eza mabe nde mpo na ngai vraiment réponse na nga na liboso eya mabe te eya malamu mpe te, eya mabe te eya malamu mpe te. Non, expliquer bino ba raison pourquoi eza mabe pourquoi eya mabe mpe te. Non, kobeta lisolo après na expliquer bino comme l'habitude toujours de tozobaka de tosololaka mpona ba ex parce que bato mingi bazo ba problème ba couple na bango likola ba ex bamisusu bakabwana likolo kaka ya ex omwa mabe mpe nango na kati te obwai na mwasi na mobali na yo likola ex omwa ex yango kuna asalaka vi na ye ana vi na ye omwa tasi bosonelaka moto moko kutu akipaka kutu bino te naye bacouple ebele mpe ezala bosonaka na bino mais boya bozala mingi na banda mission na nga oyo ya biso nyonso. Je pense naye avance ya lelo mais c'est pas grave. Bon na banda nzambe apambola ba oyo deja basi bakoti po baya koyoka émission oyo tokosala lelo. Sujet nango ezali eske ezali mabe kozala na contact kosololaka kogarder relation ya ex na yo, eza bien même temps eza mpe mabe. Sikoyo tobanda na mabe nano tobanda eza na division no en deux eza na différent ya ba ex. Ya ex mosusu aza mama na bana ou papa na bana. Ex mosusu aneka juste ka ex bozalaka na relation tanto bowumela ou bowumela te konga kosangisaka nyonso ndenge ezala ndenge moko te. Na obanda na koexplike sur ba ex oyo bana sans bana obanda na sans bana ovivaka na mobali moko bozalaka na ye na mobali yango boviva na ye bolekisa batemps mobali yango ata azalaki copain ou ata azalaki mari na yo yaka ex. Soki bozo desi yo na ex wana bokabwani na bino deja si esika bokabwani yo otikali yo moko c'est pas na yo otikali na yo oya respect vie na ye yo bosali mpe vie na yo c'est-à-dire que
Boza engagement moté bozora yonae. Même vous êtes dans le mariage ou vous avez copinage ou quoi que soit. Parce que vos kaboni, boza na bana na katite. Nde boza na bana na katite, ça veut dire que muta sali vi na ye na ndenge na ye. Siko esika o akendaka mwasi ou mobali. Il va refaire vi na ye. Bon. Siko tango yo otikali. Na bana o eza plus simple. Au bali. Au sein d'un mariage. Ozwi vraiment engagement na yo, mobali vraiment abali yo, ou bien yo ozwi engagement na yo, obali mwasi mosusu. Po na ngai selon nga, na préféraka na nga, eza na de soit, bogarder la contact, soit bogarder contact te. Pourquoi bogarder contact? Bogarder, so ça en mariage, on garder contact na mutu a déranger ka ote. Pour ba ex mususu bazalaka, au moins akenda na ye. Atika yo na galère na yo, atika yo na ba souffrance na yo, atika vie na yo mabe. Po ezala biso tu basi parfois tu zala mingi te parfois ya mibali. Ayoka ko bali parce que motema na ye ezaki ke asepelaka te yo zala na bien. Yo siko obali na yo to sali vie na yo. Aya ko baby sabi na yo parce que yo siko tongo ozala na kati ya mariage wana. Merci ma belle Olga. Tango yo ozala na kati ya libala na wana. Alors ça tout a détruit mariage na yo. Oye ba ex ngo ya bien deni. Ex oya bien a respecter yo dans kata libana na yo. Ex oya bien a beto maso na yo te akane bozalaka parce que tu es déjà marié ou il ou elle. Oya déjà bon toi libala, oya si moi ça libala, oya dans mobile libala. Après on déranger la vie na yo te parce que ça li vie na yo. So là, bonjour, bonne santé bien. Pas que comme ramassons ba minuit, ba 1h du matin, à sobenga yo, à tout na yo, mais tu es quand même marié. Faut respecter quand même mutu oh zanaye. Ko boss na te, les autres yo eu problème, mobile no atiki yo, moi no atiki yo. O ko tenga na ka susu. Baba toujours faut tara musika. Il faut tara musika parce que tant que bosi bo kabona ki déjà. Yo eu déjà engagement na yo déjà, o so komi na mutu mususu. Oso bali pe, ça veut dire qu'on n'avait plus rien. Pour ceux qui quelque chose qui va sentiment, ils allaient quand on va balater. Pour pas un sentiment. Et ça dit que yo aux mariés ou aux hommes manani, vana mobile na yo, vana mois na yo. Ko garder pour na ngai, ko garder na sous contact, te regarder contact na ex, o yazo respecter couple na yo. Na ex azo sous ko déranger au sous te. Na ex azo obettre ma somme sous te ya retrouver à kala. Mais si ba ex on a respecté a respecter la couple na yo azo respecter na yo a kopete ba no kuta pour sol na bien pour boza batwa bi nemite quand même bon kuta bonne santé bien bonne yo pe na bien bonne moi sinon na mobile na yo aza bien bonne moi sinon aza bien ah ma d'accord au revoir pour boza quand même ba bi nemite bon kopesa na ba mbote na bino pe boza ko na moi so na mobile bazo tambola bon par exemple par hasard comme on moi sinon mobile on a extrêmement ba peut ça juste là bonjour au pété ba plus comment silika mais quand même toi binemité quand même boza quand même bo vanda ensemble bo vivre super ba ex baza qui ba souvenir moi ya nyani ma bête mbote pesa manango on a pesi conseil ba ex oyo o ba balaka abali na e déjà asa zu vi na e mususu nga pona nga na préféré na ngai ba katala bango contact na nani na ye ya kala pona couple na ezala bien et en même temps on se respecter mobile na yo ce qui exact que mobile ex na zo respecter puis couple na yo a beaucoup na notre relation et à moko ko bande ko nga bobo suna tata yo puis ozana so ile yo ka bona kina mobile na mwasi na yo ozana mobile na yo suna ndako que au moins si que moi sinon mobile na zo contacter ex na et ça ne peut pas si je comprends ce qui na o kangi ba message mo que ba ko ba para bolingo et ça ne peut pas si ya mo pe yo so ba biso que contact na ex na ma peut-être on ko ba ex no ba bolingo na o ba so ba za o mo zo funda mobile na mobile na sina lemba tout ça so bien na ba si ba za bongo na mibali on a regretté na tika kayo arrête un peu de dire n'importe quoi. Si on regrette, pourquoi vous continuez à rater, pourquoi vous vendez à rater, pour faire souffrir les autres. Gardez le contact, pas bouzo, bêtise, vous gardez contact,
respecter mutu na yo oza jean mwasi mobali ya libala oza jean mobali ya libala wana nabaki mpona ba ex oyo bakabwanaka babota te moto asali vi na ye aboti moto asali vi na ye mpe bona boye ese esili wana je pense bocomprendre makambo alobi ke kogarde relation na ex na yo so oza marie mwasi ya libala eza nango mabe te mais bopesa bacoup de fil batelefone te bozalaka babonjour oyo bayembaka mbota lokalo bopesaka na bino eza mabe mpe te mpo boza bato bozalaka quand même ensemble. Je pense bocomprendre makambo na expliqué mpona baex oyo déjà aza marie mpona baex na ye mosusu eza bien mingi eza bongo ke posala babahypocrisie moko kobebisa couple na yo eza malamu mingi te sikoyo na koti kaka toujours na baex oyo babota te oyo bakabwana ozala vivre na copain na ensemble quel que soit des années que vous étiez ensemble sikoyo esali ke yo na nani na ye bokabwana na ex na yo après ozwi une autre engagement sikoyo ozwi eza arrangement sans relation sans engagement. Relation sans engagement eza nini relation oyo mobali ou mwasi bafamille na bino bayebi te relation où oki même kopesa même prédoti te relation où obala même mutango nanu te kopesa peut-être maman bote bonjour maman eza na obali ye nanu te moi je dis ça et oui parce que ezali na relation mo boye sans engagement lelo ekosala ke bokabwani mpe bokabwana bino mundu oyo ozongisa bino en santé po eza relation mo eza yango sérieux te badisi baengagement ya bo barelation ya bongo ozalaka na ex na yo mpo na nga vraiment pour moi okokata contact na ex na yo te non okokata te okopoza na telefone mpe ex na yo mpe c'est pas ke bozala na contact bozongana bobimaka non bokokosololaka mpe na moto yango parce que oyo aza na yo soki azalaki alingi yo vraimen bovanda na ye akobala yo mpo okoma ya ye parce que ni oza nano ya ye te dans la vie on sait jamais oyebi na kati ya mokili oyo nayebi lisolo mobe mwasi mobo azalaka na ex na ye bazala vive na ex na ye na ex bayokabwa na ex na ye to bakabwasi na ex na ye esika ex na ye akendaka abalaka na ye mpe ntongo ex na sikoyo abali esali ke esika abalaka makambo so esimbaka te mais ex esika atikalaka abalaka na ye te aviveka na mobali copain kaka azumaka vi ya copinage mobali ya sikoyo après aye kokabwana mwasi neti na bango moko c'est pas que fiete abikabolaka bango na bango mo bakabwani na bango sikoyo ozomona sikoyo yelinga azalaka ana relation sans engagement sikoyo oni esalaki ke ex na ye wana bakabonaka parce que ezalaka foke bape bakokabwana nde nini eki kokomaka bato bakabolisaka bango c'est pas ke bango bakabonaka sikoyo moga ex na akala aye siko kobala ye sikoyo soki esalaki ke ye ou aboyaka akata contact na ex na ngo solise sous terre mo yoko ndoki mobwe est-ce qu'on ba yo zoter obala ye non parce que ça est libre à comme elle veut elle peut avoir téléphone le numéro de son copain ceux qui ex na ye à cause du numéro de téléphone de ya ex na ye biso ba africain to comprendre ngo te elle comment ils a logique et puis mobile tanga na vie à moi si aye ba eloko alingi parce que so yebi eloko lingi okotika moninga na yo asala excuse moi amidele te bazala so oza copain na yo okosa comme tu veux akokanga yo te akoplijo sa eloko te parce que yebi ke na azwa engagement mo na yo te toyeba kodiférensa des choses nalobi te ke oyo ba ex na bino wana bacopine na bino bovivaka bango bakendiko ba ex babimaka na bango nalobi bongo te nabi bozoyokanga mpe oyo bacopine nabi teke bokendinga bozongela bokendinga kobima na bacopine na bino bozona nabi bongo te nabi kake boza na droit ya kozwa telefone kozala na telefone ya motu bozalaka na ye ngo nayeba ku misusu ezalaka omona mwasi mobali asui moto compagnon ya sika omwa compagnon ya sika wana asouffre ye moto oyo okonsole kaka ex ka moto oyo okonsole ye yango ezalaka bien mingi yango babaka toujours ke soki osangageaka na relation na bino comme ça relation na bino sérieux ntango comme ça relation na yo sérieux okomi te si la personne t'appartient ou les personnes il t'appartient l'engagement eza le mot très important engagement po biso nanga bakanga lopangu okangi lopangu parce que mutu mosusu akoya lisusu te akomi ndambu ya yo mais pour l'instant azaka juste copine ozomona copine na mpe obala na ye copine okokuta mpe na mobali moko boye alingi na nzela mpe ayebisi mpe ke na bana nanga obali pake na bango
lorsque napesaki ke na ba ex oyo babala na bango te bana bango kutu même pas na engagement moko te oza na mo mobali ou mwasi oza nayebi kutu avantage nazo eza avantage mpona mibali mpo mobali mpe osali mpe tuki na s'engage na ngai te nazala libre je peux faire comme je veux bosala mpe bongo te nayebi mpe bosala mpe bongo te nayebi kaka juste nayebi mpe basi sosa mpe na mobali azuki na te osona bakope na yo yebisa ye bosengage bovanda comme so ozala ye mpe azala ya yo mpo eza baproblème ezala te parce que barelation mingi ekoma na baproblème omwaka mobali mo boye oyo azozala copine azosona copain na ex na ye mo boye luka oyeba azosona na ye nini mo mpe ezala bien luka mpe oyeba azosona na ye nini eloni mpo te ozoya mpena mpe mwasi mobali so oza na engagement na motu na yo ozala na numero ya telefone ya ex na yo so ex no abengi tia mwasi nayoka na ye tia mobali nayoka so yango eloko ya mabe te tika bo bayoka na monisa mabe te parce que eloko ekoma mabe ke yo ogarde mpe banumero ya telefone wana okoma songo okoyesi ya kobatama mosu ya komona oza na telefone nkombo yene ezalaki chantal otie otie pierre sikoyo mokonsu mwasi otala boye amoni pierre eyeki na numero nkombo ya chantal ebebeli bino wana mpona yaka nyonso na oconseil mpona koevite baproblème koevite kaka baproblème na kati ya barelation na bino bovivaka tout à l'heure na oto expliqué que ex avec des enfants ex sans enfants sikoyo naza sikoyo nazona ex baza na bana te oyo bobota na bino te oyo kaka keke okozala ke oyo ozala keke ex oyo kobloke ezaka oyo abali epuis oyo abali wana so amoni ex na ye wana azolukelaka ye susu bolingo faut faire très attention parce que bolingo oyo esi ekufa yango ja banda kala ezalaka nango te echangeaka nango te so ozwi vi na yo continue vi na yo omoi kobala te soki obala na yo te yo mwasi mobali obala te ex na ye mpe aye kokóma libre wana nde oui bokona no ozonga na bino je pense bocomprendre makambo oyo nayebi lelo sur baex oyo babota bana te nayeko oui delitoas na www.cplatv.com toujours na kata ligne et puis cpla.com eza na décoder cpla tv 70 livres 70 décoder cpla tv eza na 70 livres oyo nyonso yango besoin bocontacte toujours ye mo couloir de star aimé bositampene kolo ya patron ya couloir de star je pense bocomprendre déjà oyo nalobi mpona baex mpona bolobaka bosololaka bosexplikaka ezala bien mina je pense na expliqué bien baex oyo baza na bana te ndenge bakoki kozala oyo babota te oyo abala na ye te oza na yo libre ti mokolo mobali oyo mwasi na yo oza na ye bokomi bozwi baengagement bokomi vraiment confirme na bafamille na bino wana maintenant tu lui appartient ou tu lui appartient wana directement zwa numéro ya telefone soki ex ona pas dérange aka bozongana na bolingo zwa numéro na ye boma babile diaberisé zwa numéro na ye boma na facebook supprime ye mpona kaka koevite ye baproblème nasu na ka moko boye ya bamutu moko boye ayebisi tunaki nga alobi ke avant azalaka na ex na ye bongo boye sikoyo ex yango abala mais ye sikoyo avandaka na ye moko aza na ye célibataire sikoyo azwa sikoyo numero ya ex na ye wana ya kala akomango na telefone na ye numero na ye akoma ayebisa sikoyo mobali na ye copain na ye ya sikoyo baza na ye ke natia numero ya motu na telefone nanga parce so abengi ngai mpona yambaka na ngai ye te wana omoni aexplike na ye mobali mutu bazalaka na ye ke numero ezalaka parce que soki ebengi mpona na yamba ye te mpo soki abengi numero moko nayebi numero te nanga yamba ye esa bien te quand même mutu na ye accepta na ye omona bango basololi lelo nyonso basololaka kaka asolo ayebi ke copine nanga alobi ke siko to mpe bavandaka mwasi na mobali so esi numero ya ex na ebengi bamonaka na bango yebi mobali mpe ayebaka na vie fo ozala esprit ouvert il faut koyebaka fo ozala toujours mpona ocomprendre ye makambo ebele sikoyo na bana bokopane nakota sikoyo siri baex oyoyo baza na bana toujours na kati ya couloir de star vie na ngai aime bositampene
ye moko le patron de couloir de star mbote esika ozali. Po bandeko naye kokota siko na sur baex oyo baza na bana, baex oyo baa na bana, parceke bana baza eloko moko eza lien mo boye bato basanganaka. Soki bana baa na kati eza eloko mo boye vi na mio mba bokokabwana te no seke bolingo te, bokabwana bolingo si mpo bolingo mpe silaka nango. Eza eloko mo boye bana baensemble bino deja. Sikoyo na mutu oyo alingaka mobali ou mwasi aja na bana fo kotiaka na mutu na oke mutu oyo nga na zwi. C'est pas que boya ko e ba luto même na zwi aka même na bana baza ya mukolo nango aza quelque part. Si biso ta biso ya biso basi. Ex o aza na bana. Premièrement, et ça dépend, il y a séparation na midi bokabwanaka. Ba séparation musu bakabwanaka ezara bokabwana na bino parce que bokabwana séparation mo ya kitoko ezara te a toujours mabe. Mais il y a quand même ba séparation musu pour qu'on ait un contact bien, bosola na bino bien. Mobali mo benga apé mwasi, okipaka na ope bana na yo. Osola apé na bana ope na téléphone. Wana usko ba kawana ezana ndenge ni. Tango bozo bokabwani. Mwasi akei mobali akei mwasi atikali na bana. Pour ngai, selon ngai, parce que ex n'est pas ton ennemi. Ex azape ami na opete. Papa na bana na yo, maman na bana na yo, aza ennemi na ote, azape camarade na opete. Alors comme peut-être des camarades, pas camarades, parce que bon na bana de bando so la likambo wana. Par exemple, ceux qui yo papa ozala na mama abana na yo, ozala numéro téléphone na mama abana na yo. Bosola na bino, bozala na contact bien. Siko ozala engagement na mususu, ozala na mwasi na mususu. Selon pour ngai na préférence ka si mama na bana na yo contact na mwasi na bozala na esika. Eza wemdera bien. Yo moko te okendaka ma mwasi na bozala bipi basi mususu bazala komona akabona na mobali asali contact na mwasi na sika mo silika. Pourquoi ozo silika olingi azongela yo? Pourquoi bokabona ki? C'est que mutu wana asui déjà engagement ne mususu, ça veut dire que il ne sent plus rien sur toi. Yo betan okena qui ça dit on s'attend pas rien pour sur lui, on s'attend pas rien pour sur lui. Bon so quand juste ka contact pour na bana. Par exemple il y a un décidé au bengi mobali pour na yebi fi moko boye. Fiango na yebi bazaka na papa na baba kabona papa bana ye. Fiango na papa bana ye, il y a plus de relation, il y a plus de sentiments. Mutam to sa ravi na ye. Papa bana sa ravi na ye, bien peut faire passer ravi na ye. Papa bana so za mwasi be fera mwasi na ye. Siko fi wana a bien moi que papa bana mwasi na ye, papa bana ye ça rien à voir. Après faire que bon na moi ça papa bana ye ba comment bon ko so na bango. Ba za bon na contact na bango. Ba so da ku bien, so ba bima ku ensemble bango nyonso. Ba bima po ya seke ya na rien na mutu na ye. Wala pezali papa na bana azoko protéger relation na ye. Yo pe le koska po zali mobile pe ozana ye akomona pe que c'est vrai que mba za facile ba comprendre likambango, mais un jour à comprendre na kaka. Pour dire si lo so ki mama na bana, moi c'est papa na bana na a mon numéro téléphone mama na bana a bengaki. Papa bana ozana facilité à expliquer moi na ye. Ozana facilité ba oui a benga pour na bona boy. Sur ce maman yo ozu ko pesa contact papa mama bana yo te na moi na yo. Si ko to numéro que yo bimakuna. Et comme anini ya omona ba seri mo be komona ke mona mwasi ba komo so na mobali na ye omona boy mwasi na mobali na ye ba na relation ya bien te ba komo ko swana omona tanso ngozo ba na ndaku ko sa susu ba na te bo komo ko sa ba na kati na ngi su ba na ba ya na te mama ba ngo sa bo ete mama ba na zo sa na nko a o sa mona ko po ngi ba ka bona na ye ya ba papa ko sino pesa bino so moni ke likamwa mama ba na okay ongo présenter mwasi na yo a boy ça veut dire ça ba idée mabe asna ba idée mabe anya be bisa coupe na yo pour muto ça ba idée mabe te a ko accepter mwasi relation bo na ngo siko accepter mwasi na bo na siko et puis a ko respecter relation na bino et après ndenge mo pe na mo na biso ba na mobali la même chose pe
so sikoyo oza mama ya bana otike na ndako na mobali na yo il faut sikoyo oluka mpe mobali na yo mpe fois na contact na papa na pa epai mibali ndako wana esami no eza mda eza vraiment nini te eza mda kamo mda kamo mda revoir mais eza ba mibali biso bango basympathie na yebi mobali mo garçon mona yebi ye azaoza soki papa na bana ye wana abiyeta bimisa so mwasi nake mosala yeta kendaka ketika bana aketika na bana ye apesi mpe bana epa papa na bango wana yebaka fi moko boye akabwana mobali abotana mobali moko mwana ina mobali yango bakabwana mobali yango parce que bakabaka mobali yango ayebaka makambo mabe comportement mabe siko fi yango apapa nayebaka na sous contact te siko mobali mwasi yango obote bolinga mobali mosusu baboti siko na mobali yango na mobali yango mpe suku bakabwani toso bakabwani sikoyo mobali sikoyo mais fi yango kama baza koaccepte bana na ye oyo abota mibele ya mobali yango so bakenda epa mobali wana siko mobali yango so azwi bana azozwa tous les trois bana azwa bana oyo ye abota ye moko mibale azwa mpena mwana oyo mobali yana liboso atikaka aza kobenga garçon wana abengi ye ya kotala bana na yo ozomona mais ye kame na gefi wana bakandaka meka contact basolaka bien bavanda na bango basolaka na bango mpe bien pourquoi nazo bango parce que contact ya bana il faut ezalaka toujours parce que bana bango ba victime faut bosolo bozosola na ba entre nous ba ex boston bozosola entre nous ba ex bozolaka toujours na ba pardon ba réserve quoi bozalaka boyebaka kose respecter entre nous mponga na baraja bolingo so esalaki ke bokabwana na bino sadi boya kolingaka na nyonso te botika babebisaka barelation ya ba ex partenaire na bino eza bien mingi te botika kobebisa nini ex ya nini na bino singa mpo na nga so omoniki mama ya bana mo mpe aderangeaka yo asalaka extrêmement zwa telefone pesaka na mwasi na yo soki abengi yo alo bana pesa ye mwasi na yo yo kosoka yo pesa ye mda opesi ye mda liboso obi oyebisi yake mbala nsima na opesa limero ya mwasi na ngai yo mpe ndenge oza mpe mwasi omi papa ya bana na yo aderangeaka pesa ye mobali na yo parce que ndenge eza na boye koderange asasi ke mpo mosusu bazalaka mwa azobenga yo akomoyeba na yo mama chéri oza kitoko yo mama chéri misusu ango mpe so basouvenir mo boye oyo akalakalakala oyo kuti okanaka susu te opi peut-être mwasi mo boye akobano chéri biloko naza olambela oyeba susu oyeba susu toza obima baplace na tokoki esomba biloko wana oyeba susu basuma loboko nanga basosi nasalaka na mama likambo nini je pense lelo bozo comprendre sima mpo nasali changement ya mais je pense que vous comprenez nga makambo nalobi sur ex ex oyo baza na bana bo garder toujours contact faut bopesa bapartenaire na bino bazala na communication et ça bien mingi mpe mpona bana sikoyo na ye oya susu koexplike likambo susu si baex oyo adesi ya enfance mobali na omo ya enfance yani ya bana bomwana oyo benga bomwana desi bango desi ye okokowana kutu yana kutu grave te bachéri ya bopetite fille wana ya bopetit garçon wana mde eza yango grave te wana kutu bokogarde yango contact bokoya mpe mpo kosolaka na bino mpe bokosola na bino wana kutu ata kutu yango monda mochéri no mobo ya kala ya mobali bakala baraso na ba 12 ans n'importe quoi tobona biso te misusu peut-être nayebi te mpo ezala mda ka rare vraiment ke bazonso babolingo mingi yango kaka ke oyo bamekaki esimbani yango te oyo namoni ye esalaka kaka bongo me bakoma mpe mpe omeka mpe te oyo na eloko lisolo moko besekisi nga babi vie mo boye azala na mwasi na ye bien baka na mwasi na ye sikoyo alingaka bana ya quartier ya mwasi na ye baya na ndako na bango te abaka jamais nga mwasi na nga natikila bana quartier na bango ebai na ondeye nini jamais amota osalaki petit chéri na ye osimba te bana quartier bao bayaka jamais na ndako ya vie wana mpo nini omisiko vie wana mpo na ye espine kaka ke peut-être mwasi na ye azalaki chéri petite chéri ya mwa garçon mo boye mobali mo boye oyo ayaka na ndako na ye yango alingaka na ye te yango sikoyo ye alingaka na ye te mais mpo na nga vraiment ezala nango grave te ya babizu bizu petit chéri ya nini wona yango
misusu nayeba kutu misusu ya mo abetaka masolo azala sheki na teyeba ya meke mwa mpe mobali ya cool seki ube mwasi mpe ya cool ya solo nango nayebi kutu naovanda na mutu aopesa masolo ya ba ex nekutakala ngo ozoseka na yo kiakiakiaki esekisaka mpo yango nakosa mpe zuwa te quand même esekisaka nango soka histoire mo boye bozobeta bosesaka sûrement 10% peut-être bazala oyo bavanda kozonga yango kaka 2% 8% nde ezalaka namonaka ye puis azala kitoko ezalaka bongo namona garso ntango azala okola azala kitoko abebe miyaka fia ntango azala okola azala kitoko abebe ezalaka toujours bon abebi te mais ezali elongi ozala omona ya bomwana wana omona osuku yaki mokolo omona basentiment yaki te mpo bolinga bomwana yango kaka misuka ya bomwana misuka ya bomwana esalaka ndeke esala bongo bolimbisa esalaka ke lelo ke esali ke mobali yango mpe ba ex je pense bocomprendre ma explique mpona ba ex eyeke ex aza ennemi na yo te ex aza mpe ami na yo te pourquoi ex aza ennemi na yo te pourquoi nabi ke ex aza ennemi na yo te mpo azalaki motu bozalaka na ye motu bovivaka na ye motu boye bozalaka na ye bino boyebi bokomi kotene na koma déjà bobeta masolo ebele bozala basekret mpe ebele bino mbale nga akamwa kaka ba ex oyo bakomisa ba ex bango binemi ntango bakutu oyo bolingo echangeaka na yeni atakutango parceke obosani si esprit na yo nde eyaka ke obosana babien nyonso oyo bosalaka yo na ye eloko nini esaka ndake moto oyo ozala bane chéri je t'aime akoma lokola soki je ne sais pas eya normalité peut-être na au début nako comprendre ke bokabwanaki na bino boyaki bakanda oyo bakanda esilaka soki kanda esilaka ote oza mwana nzambe te soki kanda vraiment esilaka ote oza mwana nzambe te mwana nzambe ndako oyo na nzambe ndako apesa so mitema biso tozaka bana nzambe kanda fo esila olobaki eza eloko moko spirituel oyo spirituel na comprendre ata spirituel mosika na yo kotina motema na ye te na bi mpe teke bakoma bobana osola na ye bosola mpe bosobola mpe elo osola te mais ennemi no te quand même ata soki atrompaka yo na bandeko na yo ata soki atrompaka yo na meilleur ami na yo aza ennemi na yo te yete so bocomprendre nga eza eloko moko eyaki yayi berere moko basalaki na ye nga ntango bozocontinue nde awana mpe boye mais ntango bozala nyonso ensemble taka koma ennemi yo pourquoi su mibali ni bazalaka kabwana mwasi akoma ennemi na su mibali bino biso basi toka kutu bien omoka wana mobali ogardaka toujours contact bobosana bobonisa te mibali ozalaka so okabwanaka na mwasi petizala beba kutu anzuluka osomoninga koma deja ngai na osimba ye bien depuis nakenda nga koma ye akokina akrake te pourkoi bamwa bongo yabi na basi obonga akoma sali te libumu nyonso ali nango ekita ayemesila kolia libumu ekita ete onga akoma na teinture ebeba ye na osali so bamélange mafuta oyo ozala na eblomo boye nasengi lelo sujet si ba ex eza ennemi na yo te ex mpoza ami na yo te ami na yo te ke o bokoma obetani masolo mosusu oyo ezalaka ke mosusu bazala komona avandaka na mwasi na ye opena mobali na ye aoke ebenga ex alo mobali yango kuna lembi ekuta mobali yango papa akobebisa mobali obofinga mobali na yo wana ozali ozososola ye obo ozososole mwasi wana mwasi nayebi kuta yo otindanga na bala ye te ozobeta masolo nyonso epa ex na yo ndenge mo ex na yo ozwa valeur na moto oza na ye yango na baki nzake so omoni te ke ex mo boye azokopuse yo mpo bozongana na une relation esi lekaleka nango so oza engagement te peut-être mais so oza engagement na oyo obala na yo déjà conseil na kopesa bino bokataka barelation wana bokataka yo na mutu omake yo mwasi oza na mobali na yo tonobe te olingaka mobali yango te peut-être olingaka ye te peut-être obali ye kaka mpo bobala na mais l'amour vraiment tu l'aimes pas
poso olinga mobali oza na ye ona mutu afinga ye to na pete ex no mobe a no beta ko maloba mo ba kamu ke finga mobali na olinga ngote po esa bien mingi te. Je pense que na bose ba question musu te ba tunanga. Oui. Oh, et ça que musu atunanga a question avec ex est-ce que ex akoma na mutu ou soki akoki ko permettre asola na ngai soki me ex mobali na yo ou mwasi na ko permettre yo osola na ex na yo question eza bon te soki mobali na yo mwasi na yo ako permettre yo osola na mobali na yo yango na toloba tout à l'heure wana soki destinataire na koto na mobali oza na bana te oza na yo célibataire hein wana sans engagement apara na ye yo te hein apesa même pas coca au fantan parce que nous on a non vu non est non oui c'est vrai que nous sommes on a préparé pour la future à fiancée là mais elle en fiancée na yo te quand même pourquoi me dire ça là ni ya enterrement de ni ya ni parce que azana engagement azana ya été pourquoi on na bien lobby ou l'autre là oui pourquoi on na ou bien ta fiancée qui a eu bague ati ta bague ata binomi ba ya zora côté au bague na fiancée na zo engagement à ça na ngote pour na vraiment on peut garder contact na on peut garder contact na beaucoup pour son habino si vous avez pas mis na Facebook mais avec respect vous respectez mutu o azar permet o anande vous savez que batu ba monango te eza peut-être que après cache fêté you know toute la que moi si wana azara téléphone na ye téléphone na suko a garder numéro téléphone ya ex na mususu ayebisa ex ne ba siko ke ta ex na benga ngai na nga yango yamba na ngai ete yango wana na tia kombo na ye po ngai fi mo boye na yebi fi yango so abana mobali sika abana mobali na mo sport sika ayebisa mobali na ye nga na bano boye nga na sola na ex nanga si il faut dire nga na sola na ex nanga benga nga to sola na biso to na biso mabe na vérité te to na contact na ex nanga pese na moment au moins ndo benga mingi mais nga mona yebi na osala ke abenga susu te oso préparer no cha moninga po eloko ebongaka mini osala derrière na début ozobomba po ni ezala mo est-ce pas baki ebe ka comprendre nga bobengana na bino po baka non parce que no azobenga c'est pas benga na mo badakala oyo bomba na yo to benga na kana biso na ye po na nga célibataire depuis to kabana biso na ye na kana engagement moko te yango wana abenga na nga sikoni ne na ngapina engagement te abenga to sola ngapso mais ndingi yusko ngo zana nga sikoyo na osala ke to ko sola ngo ezala on sudenge zaki te ubika to kata o ezala ngezaki nango te kami wa asire mutu mukolo ex no obenga ayiba ke ex na abenga kana ye ke piqué ba crise tant super yi ayi pe mba libala ke piqué ba crise à ça comprendre que ex no abenga kana ye déjà mustando bisu so est-ce que pour na obenga na to basu ni pona oyo baza oyo libala oza ya libala oza mwasi ya libala pourquoi ex na obenga yo oyo oza mobali ya libala abenga mpo aswana nini bobota te bona eloko monte akobenga o pourquoi mobali ya bato asabali yo deja oza ya ye tu l'appartient ou bien sa bato osobali mwasi ya bato ose na ndako pourquoi ex na obenga yo mpo bosola nini eloko nini yo na ex na bosola babota te eloko te bosola nini boparle sur quoi basola so yelo mo eza raison bozobenga kaka bo bani bodoni bosola oyo mobali na ozwi joana aosaka na ngai na obeta ye kasi bambela afrika bazaka joana na obeta ye aojue na nga tungo bo momi na ngai bibo tika babenga no bamomi na bango ye wa momi na ngai joana no momi na ngai azo mais oza monsa libala monsa basi babali déjà wana ozo respecter na mobali no oza na ndako na ye ozo respecter te waka joana nazoka mpe momi na ye mosusu na ye kaka moko boye fi mo bekaka manga osolaka na ex naki na bango abimaka na ye mosata nabimaka na ye te libala ekufa
libala ekufa parce que olekisa limite akosola na ye olekisi limite baminu na nyonso ara ekomi ntango azalaka ya yo eza ara ntango ekomi ya bato fe komata boye sikolo ya awa obomi libala na yo libala ekufi ex ngo babala bana pete mwa akimi na ye mpe lisusu toresonaka mpe mosika ko toresonaka mosika ere moko tokendaka mpe mosika totanga makambo mosusu ex oyo baza na bana wana wi ngami na ba wi fo oza na contact na ex na yo oyo bobota na ye bana papa na bana na yo ou mama na bana na yo fo bosololaka bosola mpona bino te bosola mpona bana na bi te bosola bobetaka masolo soki ntango tozalaka ntango tokutanaka ntango topesanaka parmi ya beze non bozosola mpona bana boni santé boni mama oza bien boni bana baza bien baza bien papa merci akati na ye kadolaka na minyaso biso bakubaya mpe bakongo bazali abengi mpe telefone ndenge mama abana te mobali neti ayambi alo bonjour boni michel ndeni michel bien boni bino na ndako bien boni momina mpo komake to ozozwa mpe boze sante lei boni momino aza bien abana basa baza bien akati na ye omwa mpe ke non pia moto abengaki atunaki bana ça va alors ou bien peut-être yo kuna obengi mobali boni nani Charlotte est-ce que nani Michel azate Pierre azate Pierre ate mais ça Pierre ke ni aza bana besoin biloko parce que nani ok non ça Pierre alors Pierre nani Chantal bien ki alobi ke bana baza besoin biloko boy bozo ko ba problème ezalaka te eloko eza plus facile osola biso ni biso mabenya biso motema mabe toujours le raison plus facile facile à faire comme bonjour beaucoup m'envoie la bana na ba basi so ba pimi la bana ba papa ba bana bonjour on se bozana o pimi la bana na ba papa na bana pourquoi o pimi la papa na bana na ma ex neto ya ma ex na bana pourquoi o pimi la bana ba papa na bango bana tango yo na papa bo ka bwana ka ese bana ya na likolo bana. Puis ça va bango. Tu l'aimes pas, tu l'aimes plus. Laissez-lui ça faire sa fille. Mais PC bana, tu as qu'on a contact na bana, tu t'en fous. Et ça bana, nga mona basi obenga boya opesa bana basi bozana bolinga mibana bino nani. Retour ba pe ça dit basu ba boya opesa ka bana pa papa bazana ba bolinga papa bana. Papa bana bengi. Il est là. Non, il n'est pas là. Ils sont pas là. Il dort déjà. Ça dit bozana bolinga mibana ngo. Pour ce que nous avons dit, pour que nous avons pour que nous avons ma passe, pesa ibana ye. Maman yo zoba, ya ko zoba kena bango, pasa bana ye. So za sûreté, prier, le ba nzambe, sopela bana ma client na Yesu, protéger mon esprit bazali, ba ke bazonga bien. Ozo ka ngamo ba yo pesa bana te, bana be ye, bazabe ya yo moko te ya bino mi balé. Si le sujet comme que beaucoup qui n'est pas tribunal beaucoup de ouais la bana bana bozo pe sa bien bana bozo ouais la bana ya mona rabiso ba africain mo boyo ko la sorcellerie na kati ya bana bana mo bela bana bozo ouais la bana non pourquoi ba chose ouais la bana pourquoi bino ba se mi terme be ndo ba mi terme be so za la kati likamo na ba siko ba mi terme be na bona ngate ke relation séparation eza facilité. Séparation c'est azana séparation elengi azana été sobo ki ba kaya misusu ba séparation na bango bo funga minoko bo bandake ye mobana asibona mobana na pona boy ma pesa ke bana bo funga minoko mo kudu yokutu go okamu ba ma motema te za mutu fo salaka mutu ya mutu fo salaka pesa papa na bana na ata opesa la bango ata en fait msu baza moi mobaya ngo akibaka bana te na opesa bana te tanga yo so ya bima okiti so kama ata ma dona balia rapport mais na ngote oyebi bana so botaka bakolaka bazokola bazoyeba des choses bazokola po yeba bo snelo moteke bana ba mi ki ba fanatique ba papa bango tango bozo sala yo so sala makambo wana yeba ngo ke un jour bakokonda na kayo
au moins la séparation il y a faute na yote abarotia yon tous na kati au moins papa o asako mabe jusqu'au moment victime jusqu'au moment encore si coupable na kati ya séparation na parce que puis la bango papa na bango bana nyonso bazaka fantika papa bango yo go ça tout ato ba pesa mbo te bango baza kuna te ba oui donne pas l'argent mais eloko wana ne sabino to bana ba kola ka bango ba ya ko comprendre ka yango bapapa bokipaka bana bokipaka mpe bana na bino yango mona bana yango bokola bakolo mo papa mwana abeti papa na bango mwana abeti ba sabo parce que biloko wana bana to bamoko bokocomprendre ah mama azalaka na raison yo mama azonga opesa biso pa papa te parce que papa azala okipe biso te ah ma papa aza ma égoïste papa akipaka biso te biso babamibali ya baafricain bayebaka yango te mibali ya baafricain bayeba makambo te bayebaka yango te fo okeba toujours so oza na bana na yo ya kozwaka bana na yo mpa mama na bango bimasaka bana na yo soki ozwa bango mpe weekend zwaka bango weekend bokenda kosala miservice mitenga na bino bokenda kosambala ozwi bana na yo oyeki ozongisi mpe bana no na ndako ke bokenda omaka bana batribunal c'est pas gentil ça quand même yango na bike bogarde bacontact na bino baex na bino surtout mpona bana na biso je pense répondre question botuna nga na répondre bino ke soki na kokosola na ye soki nakozala garde contact na ye bien si okozogarde kosala contact na ye mais eloko nde oyo bokozala nango te oyo eboma mokili ebomaka mokili réseaux sociaux Facebook na yo okozala na ex na na te ex so loba non célibataire loba non sel so non sel ah oui nakondima na nga mais si oza na mutu ezala copain ezala fiancé okozala na ex na Facebook te je préfère pas parce que ntango bafoto na yo na mobali na yo oyo abike copain na yo ka engagement copain mo boza genre en fait sérieux ekoti na relation ekoti na nini awo koza bo ntango bozala na Facebook otabaka mino esika badegane ebimaka na yango so omoko abosie foto oyo atie cœur mkonso otie I miss you pour pas ex avoir danger mkonso otiaka foto boye o atie au grand cœur papa mkonso moko I miss you ou I love you omona o babizu mwana ntango mutu na yo komona makambo ebimi wana o mwasi moko boye na mobali na ye babundaka parce que mobali na ye akenda kotia cœur na kati pas ex aya kodécouvrir ke mobali na ye azalaka ami na ex Facebook ya songi eza songi yo mosusu bambasi mpenza komona amwasi na ye ya ndako alongola ye ami na Facebook bino mibali bokosaka basi toya na bino kala mingi te alongola na Facebook azwa sikoyo atia sikoyo ex na ye omwakenda na Facebook ya ex na ye atiaka bacœur atiaka balove atiaka baimiss you ata bino moko vraiment ezalaka te sije na ngai ndenge eza boye na moko wana nakomotika bino na kosuka na visi mbote na le boss ye moko le big boss ya couloir des stars Aimé Bossi Tampene ye moko na kati ya London bambote esika ozali ngai lelo normalement ifai nde nazala place tosala mission omeko lelo nazoloba je me sens pas aujourd'hui mais quand même là je pense que pour comprendre ni na ngai lelo oyo napesi bino sur ba ex conseil na ngai so oza mwasi ya libala ozalaka na ex na omo bobota na bino te kata contact na ex no mpo garde libala na yo kolinga te ke ex no akobomela libala na yo mpo so obomi libala na yo mwasi mobali mpo na ex na bokabonaka bolimbisanga ça va pas ça va pas vi na yo mpe ebebi mpo nayebi o bakabona bongo bavi mo ebebaka na bango yango wana ke bokataka contact ba ex oyo ezalaka abali na ye yo te bobana bino kaka copina boyebi te boyebi na bino te tantôt plutôt boyebi na olobi nango te yaka so lelo suzine ekiti bu bopanzani garde contact na yo garde la vie eza compliqué la vie eza na surprise nango ntango mosusu mwa motu wana oyo mwasi wana ye nde kaki mwasi na oyo ya vie
obwakisa ye boye otika ye mwa motu soki ebala na motema netika eswaswa yo peut-être mwasi ozalaka ndenge makambo mabe okomoregrete na moto otikaka ye makambo malamu oyo soki oreyaka ye obosana ye ntango okepa bungi ntango abunga ye mpe abala na ye mpe motu mosusu bokala na bacontact na bino yo mobali so aza alingi yo akozwa baengagement na ye déjà baengagement esengaka mbula te mpo moto asengage na quelqu'un esengaka une année te 2 ans te 3 ans te esengaka même pas 6 mois là je dis la vérité fiancé longtemps fiancé moto no boko vanda longtemps na ba fiancé ça dépend une année 2 ans 3 boko vanda na bino quand tu vis avec quelqu'un surtout si vous avez un certain âge pour normalement peut sur un jour copain qui mukolo ezalaka te copain copine na mukolo ezalaka te au moins maman mukolo 50 ans j'ai un copain bolimbisa tosulango un jour ezalaka te bo vivre na yo 40 ans ou aux 40 ans ou 35 ans si va faire la transmission va ba miki 30 so zo vivre na mutu déjà quelques mois il doit s'engager il doit te fiancer ouais parce que so azo fiancé ba il y a des ans ça dit il y a pas d'amour et yo eza sujet en côté eza sujet que soki aussi ozana mutu bobala na bino te aleka copain et copine et copine bilama yo na ndako na yo te bila mutu bana epa na ye ko bung ça va contente na yo te ya ba ex na yo on sait jamais de la vie ba ex o bana na bana na kati so na ex ana bana kati so moni ke mutu zana ye ayaka po accomplir vie na yo kata contact ou bien c'est contact na partenaire na yo so si contact na partenaire na yo eza bien mingi pour ma be kota te un jour peut-être que ça que ozo sona mutu na yo na osana mobile no ya bengi ayebi je que mutu bengi papa abana mde pa bengi et ça va bien mingi que yo sona papa abana oyebisa mobile na ote sona papa abana yo osala kwa jar c'est que mutu ezali lo mo po osala po na te osala po na bana lelo dans un ami mingi te na komi na nga kotika na nga bino je pense vous comprendre nga na makambo oyo na ebisi bino nga na kati ya Paris ces jours ezoleka bien nzambe abatela biso kala pete tomona misu na nga na kosalaka na mboka na nga esika na kozonga na Belgique nzambe aza na bino babizu makasi babizu ya bana na nga esika batikali na bakoko na nga esika azali babizu na bandeko nyonso esika bozali bato tout esika bozali na biso babizu et puis vi na nga aimé Bostampen nzambe abatela o oyo naza fatigué nzambe abatela o azali esika ozali merci pour le temps opesi nga lelo nzambe azala bino babizu bayo oui sans oublier oui napesi mbote na ndeko na nga Malaika la petite bana biso napesi bino mbote bapriska napesi bino mbote bino bozala na mbote so ozali baba ndeko na nga bon madinga au revoir bye j'ai pas envie de faire aujourd'hui invité pour aller nazomona susu nazomaka mwa yango ya